Bande ko na biso ezanga mama Henriette Kilumbu shembo TV na pesi bino bambote ba bizu ba abonné na nga nyonso bazo support nga bazo supporter nga na musala. Mama yene na bino tozo bakisa maboy. Na sene bino ka bo kota bo mi abonné bande ko nyonso ba mi abonné boy ça peut bande ko na bino ba kota ba mi abonné pa mama Henriette Kilumbu shembo. Malgré la bandine bandélité mais la bandine katikati. Pour la kaka publicité bo kota bo mi abonné. Yepsa chéri, yepsa papa, yepsa koko, tata mwasi noko. Moninga, kota omi abonné et pas Henriette Kilumbu shembo TV, masoleza kitoko. Tala ndenge milingizo bima. Biloko boza ma kota te. Toza na mwa fufu na biso, toza na chou, to chami kebuka. Eza lokwa mbisa kokauka. Toza na bitoyo. Bitoyo utakalbumba shiba ndeko, bota ndenge zo bima milinga. Wana eza dessert na biso. Toza pena mwa pilipili to tuti awa. Ya boyo zanga, kota mi abonné, Henriette Kilumbu za masolo kitoko. Soko lingi ke fufune ma ronde. Ndebo moni na bimisi ronde. Zana na lutu moko aboyo. Moni lutu. Moni na soka ta fufu. Lutu eza déjà lutu. Oh eza déjà ronde, eza boule. So kati fufu na yo. Eko malolenge oyo. Ba lutu baza na Afrique, baza na Afrique, boza nango. Soko lingi pe boyo to ko tchompe na chassis o tchon na kata thermos pour garder moto. Na tina thermos te pona naza ko lia ngona ba pana spécial. Apa pa mona la raté. En tout cas, botra bito tala ningi zobima. Likaya boya pepe soupe ya simple ya mtarejima ko kolia. After kolia oyo tokozwa ma dessin na biso ya nana ya kokata te ba ya mwasi poto mesaka kokata kata nana o siko venu tona olia en Afrique kaka ndenge ezali wana nana wana bomo ndenge ezali ya nana wana ndenge ezali siko tokolionka na lutu to sanction na pilipili ozolia ngo la soupe. En tout cas bokota bomi abonné par Henriette Kilumbu shembo masolo eza wa ya boyoka posa te mi abonné ko ka posa ko mi abonné na likaya na biso to chekaka tomate o ya mbuma mwa matungulu mwa ai to bwakela ngo to tokisi to tie beti mwa pepe soupe to kolia. OK, abonnez-vous bébé.